Salut, salut, salut. Salut chéri na musicien. Star ya mboka. Boni oza malamu papa. Nasali yo video yo mpo na festoka nde osombi avion. Mpo avion na motema na nde ezobeta mpo nga nde na omata nde to voyage na avion wana kitoko to mpe elengi. Papa, oyebi nayesa bino eh? Nayesa bino nao lisolo. Ngai nazoloba kende na musicien star ba baondima te. Bababi ke la sexy niveau yo olinga ya buzz. Niveau ya lokuta ozokosa biso na Facebook yango te. Oyebi nalakisa bino preuve. Oyebi ba fille bakenda na ba musicien babima na ba star. Bolanda video nanga soki bozwi chance ya kolanda video bino ta boconfirmele nga eh, que la sirène makambo azoloba ya solo abimaka na star. Oyebi ba star bazala nde nini? Na explique bino. Donc lelo vraiment tosala na émission mpo ti ndenge na olobaloba na internet ke mobali na nga eza star musicien ya mboka na biso, donc nakendaki masolo ya chambre tosala bino bondima nga te. Natangi bacommentaire bato bazoba lokuta oyo oza nani star akobima na yo bandi no ndenge oza mwasi ya nani oza mwasi ya ndenge nini plutôt mpo oza na nini o star monene. Oyo nayesa bino na vie eza grâce, eya grâce moko ozwi obima na star ya monene musicien ya mboka oyo baloba asimbi bendele ya mboka oyo ozomonaka musicien oyo représente mboka à l'international, oyo ozomonaka musicien azozwa batrophée yo omona nzoto nde nde babota. En tout cas bo excuse nga mpona na oloba kaka nkombo lelo lelo na nkombo na kotanga vraiment te, mais eza explique omona ye nde babota ye vraiment mpa mama na ye mobimba boye elamba te. Nayesa bino bato esalaka bagenre mo boye otali mpenza nde babota ye ko ota mpenza nde concert na eleka na minute wana ntango bosisi to aire moko ota concert nde bato baolela bafille bagarçon baosengwa ata omema bango ata pade bapesa ata mbote ata ya mosika mpo bamonake te, bamonake kaka na TV, bamonake na TV na ba Facebook to na ba réseaux sociaux quoi ya visa boye. Sikoyo yo kuta omoni na okata olobaka ya visa te, omoni lisusu sans bilamba mpe bosali makambo nde ezalaka kosala mwasi na mobali ere wana oyoka ndeni bapapa bandeko bamama ba nayesa bino kobima na star eh. Oyebi bamusicien bazala lokwa bapetit die nzambe eza expérience yanga nazwi mpo nayesa bino kobima na star omoi ondire obima na motu normal te, omoni ondire petit die mpenza na chambre ntango otala bobi ah oke concert na ye nga makambo nayesa bino mpona viva dono naondima te. Nabika motu nazali na chambre concert bato baokweya baolela basimba ata chemise ya pamba apesa bango ata mbote ata mosapi ya pamba mbote topesaka misapi 5 bato baolela bamona ata mosapi kaka ya pamba kaka ya star basimba bas, donc bango ko basimba ata kaka place bakosimba soki lipeka soki donc mpona bango ekoki kaka sikoyo star akomi lokola yo otaka mwasi na mobali nde bazala ti mobali no osimbe place nyonso olingi mobali no star osala nyonso. Bandeko nayesa bino ebi en tout cas nga namoni témoignage malemi malemi fo napesa. Nakenda na star, nakenda so na star mosusu mibale star wana ya mibale wana mpesa natangi nkombo ne dega ye kutu ye mpenza doyebi ke star ye afukamelanga e nga nzambe na ngai boye ntina otanga nkombo no mpo agenu nobeta liboso na nga motema na ngai ezosimba te. Star wana afukama bi la sirene kotika nga te nalingi makasi nafukami nayebi te wasiko concert naota concert ya TV plein craqué star afukami na makolo donc nga avandi nayeba to nga avandi na kiti ye mpenza ko batindi te natindi te tovandi kala monaka motu pu amikwei na mabele nini nini la sireze nafukami eh mpo nga na moko moko mpo naomona Facebook nga aza moto ya babuzz te tozalaka nga naza moto actualité mpo nde naza boye na na biloko so nabwaki yango actualité kutu actualité Congo te, actualité mondiale mpo eleka internationale. Eleka international la sirène star tel afukamela ye. Mpo so babengi mpe star wana abi oui, akozala na soni eh? La sirène apwati nga makambo ebima. Maloba oui, nafukami mpo aza la sirène. Nazalaka la sirène bandeko na nga Facebook. Eh, naotala siko tobeta lisolo lelo nayema mpo nasolola mpo depuis na nde kotia makambo na na Facebook na explike bino naoyoka naomona bamessage moko baodiminue nga naotanga bamessage oyo oza nani wana nini star monene ake elingo ebanda nao ndeni star wana aza mwasi ne blablabla pata ngabi bino kolinga kutu te. Star afukama beta à genoux. Oyeba à genoux bando pesa biso na classe. À genoux te ke ya afukama o likolo moko likolo mosusu likolo te. Star abetela nga mabolongo pe na ko yo ntina kotanga nkombo no mpo nde eza boye nga na oluka buzz te nga na donc nde naza boye komoni na osaka video boye ba video na ngai bando leka international mpo ba star ba envie ba envie baketuna bango bakozala na ntango mpo so tokutani en face boye oyebi mwasi ti bosala ye mwasi osala na ye wanga naye na mosika en face boye ezala mpasi mobali akokaka te mpo kosala na moto eh, eza eloko mosusu tokomi na mondi mosusu na ere wana donc mobali nga bomoni nga ostar aozwa babenga ngo nini trophée so trophée o icone icone d'Afrique babenga bango nga nakenda na ye mpe afukama abila sirene afukami na tie noki icone na nga d'Afrique pembeni te biloko wana ifo tovivre na vie oyebi vie eh. Eza biloko mosusu eyelaka biso emati nga la sirene ala sirene ya solo e namipesa nkombo mpo nazango mpe ya solo star alela abi nazwa basi la sirene akenda yo mpe anafukami e namoni bino bato bosalaka baje star afukami mpo yo star omoni oza na so bato baokontinue kaka otyanga bamessage mabe mpo ngai na koloba nkombono nazwa actualité mpo kalami te ngai na okota actualité internationale icône de la musique africaine afukamela ngai la sirène mpo bosakana na bastar ye aza icône de la musique africaine alobi kutu kaka Congo apamba te baproclame ntina Afrique mobimba na bainternational ba États-Unis bawapi aza ayembaka kutu so mpe na bino bando pwata ero anglais ayemba bandi bando naza CD na ye mo apesanga signe nakolakisa bino CD ne na signature ne ero mpo yanga so emata nga mpe ya mpe na omata boyeba te ke nde naza boye bolanda video ya star nazala star ya makasi mpo navanda ye mpe banie naomona bato bamipesa toa bastar na internet toa bastar babes nga bi e ero nga motu na mwasi to baka mwasi na te po Facebook fo tomiloba ba identité kieki nga na na preuve signature ya star ya na CD na nga ezala na ndako na nga na pati na bimisi yo nde na ba video boye natie boye yeyo mpe naza foto ni tokanga biso mbale na ndako ni ocomprendre donc na ndako nini naza na foto ya star so botali kaka foto toa biso mibale je vous jure naa nango donc otali kaka misu neko otali kaka nde toza ta balobi tobi bato basala mpe tosala kitoko e pardon bamise botikaka biso boye ko eh mama elelo la sirène kosala tosala deya depuis la mena nafungola monoko mpo kosala modèle wana bamusicien toa basi bozala gentil kosala bosala moto okatisi mwasi ekomi miziki okanisi nga naza kita na mutu e papa star musicien yo nzambe mpasa makambo osala oyo ezalaka bien mpe e ma ezalaka bien ma aire moko mpe so moto aokanisa na mwaka papa star afukama yo papa star yo mpo oyoka nini oye kofuka naza oyebi nga aza légende po star na légende ya mwasi parce que nde na boye na osala histoire d'Afrique star icône ya Afrique vraiment ko afukamela nga genou mpe abimiselanga nzembo oyo nzembo aso na bino ayemba ngo kasi ko naobanga mposo ayoki yango nzembo wana ayembango nini na studio ayembela motu te ya nzembo na nga donc kana afukami nayebi te ke no telema okofukama boye te na nzambe te donc ya omona nga nyonso eh nazala mpe mama na nga babi bana ngenge bazala.